Mokolo malamu na biso banso, na batali mpe balandi nyonso ya Réflexion na mokili mobimba. Ezali ngai ndeko na bino Kangulu. Bomoni kaka naye kopesa bino style ya sika. Bomonaka nde ezalaka te ndenge nazalaka. Ya liboso, na kopesa merci na batali mpe balandi ya mokili mobimba. Losako. Bomoni ngai awa na ndenge ya vrai, naza na baVersace, nalati baVersace kobanda na se ti likolo, baVersace tellement toyei kokabola couleur. Soki otali, ekozela le king. Nakaboli yango na bachaussette na ngai mibale mpona epesaka mwa edose couleur, atake na moto ya couleur ebele. Bamobima Versace oyo, moto apesi ngai yango ezali Alpha ba Collection. Ye moto akabeli ngai bamobimba ya Versace. Voilà, mobimba Versace akabeli ngai, esalinga plaisir makasi. Mais yango te eza raison oyo ngai nayebi lelo naye korépondre na motuna ya Mfumu Tsako. Mfumu Tsako atuna ye biso motuna koloba ete ke mwasi na yo wana, tuni nga sans verse, mais ngai tellement mobali, na korépondre na ndenge ya mibali. Mwasi na yo bobalana, bozalaka living together, eza kaka bobalana te, mais oyo bozalaka bowumela, bozalaka kobota, mais aza moyibi, babokomela ye loka Enosi Gayemba. Ozopekisa, olobi, ayoki te, azokontinue koyiba. Okoboya ye to okosala nini? Réflexion na ngai, point de vue na ngai Kambulu, nga na oboya ye te soki ba bolingo ya vrai ezali na mwasi wana. Toza na baexpérience ebele tosala. Eloko oyo liboso nga na kosala, na koluka bamoyen nyonso nabombaka mbongo mpona ye ayeba place mbongo eza te, mpona togarde ye bolingo na biso. Kongo nga nakoloba kaka yango wana, nakogarde ye, mais na bolingo so amona susu place mbongo etambola te, mpona aza moyibi. Voilà, comme réponse na mokuse yango wana. Journée na ngai naye natambola comme voilà, tozokende bango beta libanda moke na nsima mikolo bamonana, mais nakozongela bino ekosala boye.